Abali nguma na leki. Yaya. Eh. Nguma moto okomi na suka eh, mot de la fin. Moi eza te. Soko totelema kwa. Eh. Soko tali Bianca. Ah ouais. Tali Mamse. Ah ouais. Tali Miss Lolo. Photocopie ya famille. Iyolela mama e, iyolela mama e, iyolela mama e, batai na biso ya famille. Yaya to atai moko biso nyonso banda na mams. Miss Lolo, ngai. Yaya ntango ofinga, ntango olingi ofinga Bellevue mwasi osima etonda. Tai kitoko boye. Eh, yaya est-ce que otalaka Bellevue wana bien? Otalaka Bellevue na soni. Donc yo libanda. Oh, ya solo. Ah. Anakosa te ko non naolamba suka wana miso nde eza boye eza susu makambo te ke makambo so ya nde nini te na ba chose vraie babwaka biloko libanda na yolo kuna mpesa na kofuta na kikuku wana babwaka c'est grâce à Bellevue Lolo aza na ndako ava na mwana mobali ya moke wana. Miss Lolo bakanga ye tandis akangisi afukamisi asalisi ye video moto afuta mbongo abima na c'est Bellevue. Zuma mwasi na aboti na nini aboti na césarienne mwasi ya Zuma alingi akufa grâce à Bellevue mwasi ya Zuma tele mwasi ya nani atelema ya Zuma atelemi sikoyo moto abongo ntango bino bazoya kofinga ye ta moto ameka te nayebisa bino moto ameka kutu te ameka koyebisangaki ya Bianca kanga bongo mpo oleka mpe na TV. Bongo tala, bongo tala ba miniature batie bango mibale o comprendre ke baza ma bandoki. Loka ba Shaka Zulu. Mama oza mayele. Kama na traité mama Moseka ke mama Moseka aza na problème ya je t'aime. Mama Moseka bima na maswaku bino bozwa ndeni. Maswaku afa parce que mama Moseka alobaki kaka tout le monde c'est famille libota. Eh ben famille libota. Balinga Bellevue bati ko sa semblant. Comprendre? Passe na bango ezaka po Bellevue invita bango. Saratola. C'est la na Saratola azala ngo ndako mwana. Non. Omoni ndako Saratola. Ça fait ndako ngo ya change apete. Bino boko kaka bandako. Bo ça fait ndako lokola Saratola. Bango balasaka rideau ya pamba. Bango rideau so mode akiti. Yaya, bango balakisaka kaka rideau ya pamba. Sikoyo Saratola apesa bango devoir afilma ndako wana mobimba mpo salon oyo ya Saratola ekokomema bango nyonso tu poto salon ya pamba Saratola ataka Dubai ataka Dubai ya pamba Saratola afutelaka ndako ya 2500 $. Oyo Miss Lolo vino mobimba okosala ngo. Olobi olobi mboko pasese yaya soso akosa nini ese ndako afali falali ya soso na ndimi aliaka mpe na bapoulet mayo aliaka aliaka bamaboke mama nana osala ngabwa soki oyo azalaka kuna so na babattoir afinga afaliti bolokoko afingaka nani Fally soko bino bocompare mambisi na bino na Fally maa nani afungola misu basala jeki moyibi jeki zengi si bafi tala oui semble ah mamu oza mayele oza mayele kamadi na ngai ah mamu bakisa lisusu najua mpe biso ta poudre ko toleza ta poudre na mosala Bellevue mais nzoka jite aza mwana mosala Bellevue te aza ndeko ya Bellevue aotalaka esere na nga aza awa lelo soki na mboko so naza lelo boye c'est grâce na ye il faut na protéger il faut na bate mpo lelo mpe so jite auti États-Unis aye oza mare ozala na jita mare avanda na jita atamba na jita parce que bolingo jita alakisi mare mare akolekisa yango inaperçu te. Moni Dorcas Bolokoko afingi jite afingi jite makasi alobi jite combinaison alati eza ta kitoko te ya bana poto te alobi jite tala monoko monene ye moko mwa mwasi ozofana na pesa osaka kokanga makolo tomona yo mpo omonaki yango apaja boye ya oluka bakota. Voilà. Bonne année. Famille Libota. Oh yeah. Famille Libota, toujours, toujours en avant. Famille Libota, tozala numéro 1, est-ce que nakosi? Jamais. Olo oh mayele Pamela. Mamu maboko makasi na pona Pamela. Toyesa bango ke toleka bango na mayele batiaka na mayele, toyeki bango na beauté, toyeki bango na nyonso, toyeki bango na mibali. Voilà. Bonne année. Famille Libota. Oh yeah. Famille Libota, toujours, toujours en avant. Famille Libota, tozala numéro 1, est-ce que nakosi? Jamais. Olo oyo mayele Pamela. Mamu maboko makasi na mpona Pamela. Toyebisa bango ke toleka bango na mayele, batiaka na mayele, toyeki bango na mabote, toyeki bango na nyonso, toyeki bango na mibali. Bo bambala bien. Bambala bien te. Bambala bien. Bana. Opangalala, opa, opa, opa. Opa, opa, opa. Iye, iye. Seka, seka, yibi. Ye. Bela. Mais ye aza numéro 1, c'est normal. Ouais. A numéro 1. Ye aleki le numéro 1. Ye mosole Jésus. Mais oui. Jésus omete million na paradis kabo. Obi vesto wana mare abetaki. Aza nango. Eza couleur na biso, eza couleur ya plante na biso. Eza ka couleur omoni oyo apembe na liboso. Nasaka simba na ni bucha ataki ya semi wana ya pembe. Mais ayelanga ngo. Oh. Mère ngai yoponika wana nga manteau wana mère oyo akulaka boye. Mais te ntango bosenga bamanteau wana eza bilamba ya Europe, eza na ya Amérique awa. Nini mpe kobima elanga. Elanga oza mona elanga, mais balobi ke mère ake poto poto ke inaperçu. Asa mokili wana ndeni elakisi nini? Bato batalana eswa bango taka mère akanga ne photo te, soki kaka photo boye atiene kaka boye, bandoki basali bandoki babimi. Mais mamu, tomoni Dorcas Bolokoko afingi Jite, afingi Jite makasi, alobi Jite combinaison alati eza ta kitoko te, ya bana poto te. Alobi Jite tala monoko monene. Ye moko. Mwa mwasi tofana na peso saka okanga makolo, tomona misu na nzoto. Yo mpo omonaki yango. Apanza boye, ya oluka bakota. Bana opanzela de carré. Mwa mwasi alata numéro 45. Sentona yokanga solo sentona no basali bafanda de carré na comprendre te, baomibeli babase babase sikoyo makambo nini baobe na plateau te okuna ebimi boye, okuna ebimi kuna boye. Sikoyo boba nini ao de carré leki nanga na oke esala osili. Aza leki no? Aleki baleki ana bomona bwa mikolo. Aza leki no? Aleki. Nini ya pamba pamba wana bomona bwa mikolo. Esimba ezopese makasi okwa mama Ntusu wa Mbobo. Aleki na mama Ntusu wa Mbobo na sante. Yo moni. Yo mo eza normal. Peta na kokeba te, mpe koto kolashe aza mal. Ben oui. Obi wana eza bando oteme kaka je suis là. Oki ozongi oye susu je suis là. Mais Bianca, fona poser bino baquestion oyo, malgré tozoseka, trop c'est trop. Biso nyonso tovanda awa ntango Belvic Poutine de l'écriture azalaki awa. Mamu. Ntango Belvic Kandila patron azalaki awa. Nawelele na moto te. Mamu Bianca, ntango Belvic Kandila patron azalaki awa, totikala komona te ke bato baleka na télévision basala baanalyse bafinga Jita. Mais lelo okokutanaka ya Belvic Kandi na Jita, lelo bakomofinga Jita, pourquoi? Pardon Bianca, pesa eloko wana, Jita aza reconnaissant. Po à travers koleka na Belart TV, yango lelo aza nani? Jita azwi libala. Sikoyo uelema Belva aza mabe? Même pas. Mais moto ya mokili fo ayebaka nani yango asunganga lani azalaka na nzala. Pourquoi mamisa bango bato basunga ntango azalaka na mpasi oyo reconnaître bango na 2000 combien, pas Vincent Toulouse? Mais lelo aleka so ata bareconnaître bango te, akopesa bato kaka bamerci, apesa nini bangole wana likolo nini. Wana nani wana? Mida aremercie ye. Te te, ezala na malembe malembe. Dabi mabe. Mida saini. Kasi bato ya likolo, naotuna likolo te, naotuna nde likolo. Kasi likolo bongo alobi mabe, moto aza bomidi ya bongo te. Siko moto adekaka nano efarti eye makasi mwa mwasi oza na poto osala mpe baanalyse, ofinga batata nyonso, atuna mitaka na bango, apres oleka na TV mpo bake nango dimine nini courant mpo facture eyanga ebele, nyama ngwaku. Biso ya tofingaka te, tofingaka te. Mamu libéral. Mamu, tofingaka te. Libéral apesi na musicien. Bianca. Ozomona ngai lo naoloba ndenge nini? D'abord merci na Jita par rapport atiki mare te. Azotambola na mare partout. Jita aza na mare. Place ni eloko nyonso mare akolia, Jita otala. Mai nyonso mare amela, Jita aza wana. Aza lokola nini oyo bakotraite Jita, aza lokola mwana mosala Bellevie. Mais nzoka Jita aza mwana mosala Bellevie te, aza ndeko ya Bellevie. Aotala ke sœur na nga aza awa lelo, soki na mboko so naza lelo boye, c'est grâce na ye. Il faut na protéger, il faut na bate mpo lelo mpe soki Jita auti États-Unis, aye, oza mare, ozala na Jita, mare ovanda na Jita, otamba na Jita, parce que bolingo Jita alakisi mare, mare akolekisa yango inaperçu te. Yaya, moto azo reconnaître soki aza na mboko, c'est grâce à Bellevie. C'est pas facile. Ozomona, amikumisi te, amivandi, amitali, abi te: nazwa mobali grâce à mwana mwasi oyo na film moko epesi nga mabala. Ememi yo poto. Ememi yo poto. Maboko mpona. Akomi stable na poto. Mpe poto nini? Poto eza rêve ya monde entier, États-Unis. Zela, zela. Bango basala baémission ebele, bafinga Bela, ata Bandundu babengi bango te. Au secours! Au secours, eh, sauvez-moi! Wana nani aobenga au secours? Basenga SOS. Ta bato moko, bino moko ya mawa azwaka mpa bino moko, baluka su ya mawa. Mais ya mawa alobi ka boyi na ye aide, moto asunga ye te. Bango mawa aza sengi nani aide? Ampesi oyo naza lokola Robino mwasi, yo so olobake. Nani yango wana Robino mwasi? Oza M M soki nini? M nde nani? MK soki M. MK, nayebi ye te, nayebi ye te. Azaka mwindu boye, batie miso aza. Ok, nayebi ye te. Otanga makambo ya mobali na ye ya kala, papa bana kala, est ce important bokosala makambo? Est ce que eza na sens? Moto azobela azalaki deya na makolo ya sa Nzambe, azalaki deya bapasteur de la foi. Ya mao na bendo matoi combien de fois? Yaya, keba place wana. Deux o combien? 3, mambeni ata 5, 4. Kozwa su kuna te. Ye ma otande babalukeli yo. Oyo osa analyse de otanga, oloba archi faux, mama, oloba eza ya lokuta. Baka te kokosa bato mpo ani? Vraiment. Bakosaka bato mpona nini? Boka badanger te, mpo boka biloko te. Natali yo, namoni yo. Mais balobi nani, Michu aleki Luna na kojouer, aleki Luna na makambo, aleki Luna na makambo. Alobi bapréféré Michu ke Luna. Nani Luna? Lokola Beyoncé, Nzambe alimbisa ngai, ata yanga mpasi bana bajouer te. Ata Luna lokuta babeta, ezalaka bakombo ya bafille. Ngai nda oyeba bafille yango, nandosala baseka baelubu, mais ata normal bajouer eloni eloni ojouer, akopesa mutu nini nini moko, moto afandi e mwa mwasi ajouaki koto eteinga ekosenga makelele makelele manzanza ere ozalaka bajouaka nde mama bango. Mekano bazaka boye. Aleka Luna eloni na ojoue. Luna aza na tendance parle ba français très bien. Très bien. Totika aventure. Zela, zela mamu, pardon, kati maloba te. So tozongi na kini makambo, tala façon Luna joua na Dozo na batonton mpe na Gesho. Bakosa bagesho bango, bakendaka baDubai, bakenda baÉtats-Unis, basalaka basalaka place, bakutanaka na restaurant, baolia na malewa. Fo mona Luna aza na art akobotama. Ozomona akutani lisusu na coach mwa moso obengaka coach, eh? Akutani sikoyo na Ibenge ya bana basi. Wana na Cardozo. Akuta na Ibenge Bellevue ko akotie ye, apesi ye don, atalisi Luna. Luna ye na oyo ya ye bebe abakisi likolo ya ye na ye. Bebe aza lokola Werrason, oye na makambo na yo. Makambo lisusu. Apesi yo pivot, fulama. Kende. Te, kote ojouer yango bongo te, totala bamaking of nango te. Kote okozwa boye te, fosala boye. So oyebisanga ejoue nini yango oyo babike bango bakoleka bato mpona kuto abeta. Soki nabeta kaka nabenga Sara. Sara Masiala. So omeki, nabengi David apo. So omeki, nabengi ka Princesse. Bomeki kaka, nabengi ka Sylvie. Bomeki kaka, nabengi Ani. Ani te, mama. Obengi mpe Siana, otangaka bajeune. Petit ko baye lelo, tala makambo. Makambo. Bana Anio, Anio auti obala Anio. Na Maria mpe. Na Maria. Okay. Ozomona. Tala sikoyo Maria ngai tovandi na banda tovandi na venima na bandani. Okay. Eh. Mais osentir na ndako kuta obinga na ndima te mokolo namona Maria na TV. Okay. Mpo na quartier na bodevi bo aloba nano te. Eh. Mais tala Sikoyo epesa makambo. tala ye na TV nde mwana na opesa makambo. Est-ce que vieux Silas akobimisa bana bongo? Mboko opasi eza eh? Eh. Balobi bango kuna batrophée ezomonana na miso ya bato, biso koto mosala ebele batrophée moke. Zela yebiso ni esi moto alinga amona salite na toilette? Jamais. Salite ya moto na toilette alinga amona yango? Te, moto alinga amona yango te. Eh? Te, moto alinga amona te. Alinga amona yango te. Eh? Sikoto moto amisa salite na ye na boye, seke eza ni basombaka. Ok, basomba yango ya osomba, eh? Oui. Ok. Film yebisaka na film nini baopesa trophée? Vraiment. Ah, babeta basoba baniger, babeta bakofi Olomide te, babeta ye. Ok. Eh? Balobi ke ye na minute oyo akomi lokola Fally Ipupa na Ah, bakomi. Bato na bafingaka botika. Fally. Mwana salite babe ekwati makolo. Wana nani? Oyo ana salite azala soki na mpaka juma kuna, soki ngabwa, soki oyo azalaka kuna, soki na babattoir. Ok. Eh, afingaka Fally ti. Eh, bolokoko afingaka nani? Ok. Fally. Oui. Siko bino bocompare mamisi na bino na Fally. Maa nani afungola misu baosala jeki moyibi? Oh. Jeki zengi. Si bafi tala oui semble, ah mamu oza mayele. Merci, chérie. Oza mayele kamadi na ngai. Ah mamu. Basela bakisa jeki lisusu. zengi, eh? Ah, najua mpe biso ta poudre ko. Ok. Toleza ta poudre na elongi. Tolele mamanga ngai. Ok, Bianca, tozoyoka o. Yaya oyebi eloko mamu alobi, c'est très capital. Ok. Oh. Comment bango bazoloba ke mama Nana aza camarade ya ave Silas, mais tandis que bango bavandaka na TV mpona kofinga mobali ya mama Nana Ketchup? Yango wana nde eloko Oyo ezokomisa ngai. biso totikala mokoma kofinga président Fally Ipupa te. Balobi ke Ursile Matalana azwi mpe folo photo ya nani, ya Nana Ketchup, aposte Ah, jour ya belle sœur bonne na ye. année. Ah, Asouhaite ba bonne fête. Naza belle. Oh, belle sœur na ye te. Oh. Peshanga aza pire petit ya Fally Ipupa. Balobi ke pire petit, balongolaki bilamba. Ah, bakona baza Oh, wana lokuta. Wana miss Wana Lolo. eza lokuta. Yes, wana mutu wana. Ye kutu Eh. likwa peshanga ata na mokati ata okoma nango wakizengi ti bitaka soi matana niongo peshanga na osala système miso yanga nayebi ye. Vraiment. Eh, miso peshanga contre Ursile. Ursile contre Ateka Peshanga. na CD. Ateka CD oyebi koma gagna. Vraiment. Peshanga bafingaki na soni. Peshanga na lopaka tonga na bandane. Ok. Ye azovanda chez les parents. Alongo mpa bango ti. Alobi ke Oh. o vie vie nini, vie ya quartier oyo alongolaki bilamba mona. Wana eza soni. Soni nde esala ye. Soni esalaka Soki bango. balongolaka ye toyebi balongolo ti. Vraiment, abi maa Nana Mama fongola miso. mayele kamadi na ngai. Abi maa Nana Ye mwa fongola mwasi. miso. Eh. Ye mwa mwasi ti. O soki balongolaki ye ntange nga mwasi Mm. nalinga nakota kupesaka mpe bamona nga. Eh. O yaya omoni eloko esala bango. Lokuta mabe te mpe na lokuta mabe te, Fally mpe akozwa mpe mamsi te, ta normal. Olobi? Olobi? Musuni yango aza yango. Musuni aza yango. Mboko opasi eza. Yaya eh, soso. Akosa nini? Ese na ndako afali fali alia soso na ndimi te. Te, nga ndimi te, namonaka bamaboke. Aliaka mpe na Eh, bapoulet jamais. mayo aliaka. Te. Te, Aliaka. Fally yango namonaka te. bamboke bamaboke mama Nana osala. Eh, nga na mwa soso te. Mwa soso te. Jamais. Po bato baya soso bandakala. Ok, eh, soso Neti nde kaka bayisa mpe bakona. bato eh. Na surtout nde baye na surtout ya mutakala. Biso moninga. Kasi ya moins cher te. Ah. Eh. Ya moins cher te. Te, nga kuma olia soso ya mboka oyo Oyo etambolaka. otambolaka batinga balumbalumba. Nayoki yango mwa me basoso kaka nde yamona boye. Ele asuta. Na Facebook nayebi nanga ngombe tosali mosaka na biso ya ndunda na biso ya kokauka. Eh, na makoto kuna batie nga makayabo. Basaisonne yango, batie banini wana, bafleur. Makemba nanga pembeni, makayabo nanga pembeni, fufu bana pembeni. Nasomi mwa de kasi nanga bato oyo baotala ma baye bameli. Mais mamu ntango batraitaka yo yakile ndako akofete nanga. Oui, mamu, ntango batraitaka oke o mamu moto ezosala bien te. Eh, Mamu nani bongo lokola mama ya bango. Bon, mais ndenge oyo ezoéduquer mwana, mamu abimisa mwana kitoko, mais mwana wana bazotraite ke Pamela. papa mwana aza fazer koma koma. Pamela, pardon. Alobi makambo wana bafika pene bema mama lo Ah, mamu, biso atofingaka te. Makambo nini wana yo oloba na ta yo moko? 1000 biso. Me papa mwananga bokende mosika te mpa bango eza na lemba. Ok, balobi ke o mwana fazer, obota na fazer, otiaka kaka monoko. Na moto azoloba makambo wana ayi papa mwananga. Leka papa mwananga aza na États-Unis, milisaka azali na pesa mbote ezibele. Tala basomba taba omoi mutu ke etika mwana mpa koko na bango kuna bana na 4 niveau. Eh? Ana mwana colonel, papa mwana nga. Ye mwa sisi bakesi na fulise na yakisasa. Comprendre? Eh, mbinga bongo bato alobesa mama mama take boye. Take boye, makana makeke sula tale boye. Ye mwa atia nga boye boye. Ta papa mwana nga aza goût eh. Oh bango bafandi bafanda babakizenga. Bamviaka ye. Bayaka fete mwana nga ti bayaka fete mwana nga na fikini bayaka bamona nazwaka no espace George Moleka, mon vieux, je te salue. Bamona espace nasomba no masanga combien, biloko bayamba ndako no ya $500 ya mona ezalaka na YouTube ake pa mare fe ezali pa tata international tata ye mosuku tayaka kutu anniversaire mwana ola akokisa ku 3 ans ama pa mwana nga mona ye mpe e nga azala bambinga mo papa mwana nga aotangisa bango na mamisa bango na anglais. Oh. Je te jure. Okotaka mamisa. Bo makota bebe akama na bango. Papa mwana nga aotangisa mamisa bango, aotangisa bango surtout anglais. Apesi beau garçon alokwa métis ta mwana na obotali mwana kitoko. Tanga mpe likolongo masamba. Voilà. Ya $650 okende otiki aire nyonso, ozongisa aire nyonso to edépasaka combien na mois? Bakizengi balizezo me ngai na bana nga bakoza kopra na bana bango. Mamu mpe, en plus mamu mpe na vie na ye bakoki kozwa ye te. Bazwi mamu kuna, baozwa mwana jamais. Eza nde bongo, onayebi te. Mamu jamais akokoma niveau wana. Kakoma ndeni. Mamu jamais. Bakeba kutu ngonga kutu bamekaka tobe papa mwananga papa bango akolone akokotya bia mokama te ka ngriki koya mpona koko na ye apesi nekizengi wana aloba mama lokuta ya TV na sipa oyo melisaka azali na bof napesi ye papa Ibrahim bambote ebele asomba taba $100 kizenga mwana alekaka baba tala omoni taba toliaka otie boye ye abeta taka moto ya nzala. Abeta tutu, azwa trois morceaux na mbala moko. Quatre azwi mosu atie boye na esi kuluka nse nanga mama beni abota abatya mwa liboso nata moto ye na ye banzala na wana Miss Lolo. Miss Lolo te, mwana salite alekaka lekaka. Mwana wana mobali wana. Salite na ye. Ye mo ayebi ke ngala ayi fama papa mwana nga akende akotika mwana kolanga natineke ke etika mwana bakoko baluke ku mais akuta biso comprend ayebi niveau kota papa mwana nga bakola bango na mamisa bango baa baboa vida te, baa baboa vida balesa aveni mobimba batie bamoni bafete mpe ya son âme m omona bafete aveni mobimba ye bana babiloko bango baluba ti batandisi banzuku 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 banzuku. Nga abotia mo bapasi te, nga bane mamuki mamuluba na nga nakita na bases esimbi te, nabimisa. Mboko mpasi eza. Sikoyo nga naokamwa zeno, pardon Pamela, nga naotala naokamwa moto ka Miss Lolo afinga Sara Tola. Oh, afingi Sara Tola. Zela na omoni ndako Sara Tola. Bango balasaka rideau apamba bango rideau so mada kiti yaya bango balakisaka kaka rideau apamba. Sikoyo Sara Tola apesa bango devoir afilma ndako wana mobimba mpo salon oyo ya Sara Tola ekokomema bango nyonso tu poto salon apamba Sara Tola. Ataka Dubai. Ataka Dubai ya pamba. Sara Tola afutelaka ndako ya $2500 oyo Miss Lolo vino mobimba okosala ngo te. Sara Tola ndenge aza bongo eza na expliquer bango Sara Tola oyo mwana na avandaka awa mazwaka cours ya bana ya Amérique. Bébé Brian wa ma Non, Brian te, oyo liboso ya mwasi nani. Ye aza akende obeta tour na États-Unis. Akendaka déjà, aza ne awa Adasa. Ozomona tala niveau Sara Tola aza parking etonda. Sikoyo Miss Lolo yo ata pine ya tiobobo wana yango te ya tiobobo. Ata Sara Tola bokoi mobali ne Diego mabe eza wapi? Mobali eza na mbongo, mwasi aza na mbongo. Yaya, ebongo bango bato babokola kutu. Babutu. Sara bokola Diogo. Moi Diego à part musique, apanga mpo nga beti na Diego kesa mwana wenge, à part musique Diego a makambo nasala na musique ape na famba pauvre te. Aza na ingénieur ndenge aza bongo. Taso bayebi na bango makambo balobaka te ntango oyo Diego. Ayebi mpe kosala. Ayebi mosala. Chimiste. Ye toke tozonga ye bon Sara oboka mobali bon miso bando vwana kapa bino handicapé obima ata na coin te. Comme handicapé. Handicapé. Okende wapi? Biso bameki kaka bekola bekola be kaka kaka. Mabianka, photo moko ezocircule ya Karine ya Mado na tournage ya président ya biso Gesho. Tomoni Dorcas Bolokoko azopesa Karine, donc azoéduquer Karine. Karine abanda nanu koéduquer, abanda koéduquer nanu mams. Atika kolata bajupe ya mikuse. Après ayepa Karine ya Mado. Alobi Karine ya Mado elateli wana akoéduquer bana ndenge. Bongo mpena mams basali Michael Jackson usbe usbe, ata biloko nini. Asali nini? Usbe usbe, éduquer bana. Vraiment. Boni bozoba boye, koto bato baya koloba te, bango bayebi koloba. Yo moko olata na biloko ama mipele nyonso ozomona, emona na sikise oyo eza caleçon, nzoto ezomonana. So oyebisaka okodike motu atindi ko polo na pantalon, après biso totyaka taille basse. Eza kutu nano taille basse te, komona foto wana comme si elamba nde likolo. Emati ye. Oh, mais kaka ni ya Mado aza moto afese ebele. O esaka aza na efundeli na ye, okofa bengundeli kotika te. Ntango otali mwasi, okumisi mpe Nzambe. Okoko oza eloko ofinga kangi te na boto aleki yo, na taille basi aleki yo, yuza lokwa hippopotame. Na mbongo aleki yo, na ndako propre aleki yo. Aleki yo. Yo noza olinga bapasha, en plus otanga komo oza na 26 so 25 ans, lokuta mabe te, osote mabe. En tout cas, à logique des choses, soki aza vraiment na 26 ans wana ya solo te, aza na taille, aza na elongi ya bamama 46 ans boye, nde nini? Eloko nini esalaki akoma bongo? Mpo eza normal te. Ye moko tobima mokwama nalaba, ozomona. Vraiment, vraiment. Aza ya kosote mabe na niveau. Abima mokola nalaba. Yaya. Ziza na ya mama ani mona sote apesi poko mpo oleka mpe na TV. Bongo tala, bongo tala baminiature batie bango mibale, ocomprendre ke baza ma bandoki. Loka bashaka zulu. Mama oza mayele. Kama natraiter mama Moseka ke mama Moseka aza na problème ya je t'aime. Mama Moseka bimaka na maswaku bino. Omoni maswaku. Parce que mama Moseka alobaki kaka tout le monde, c'est famille libota. Ba famille libota balingaka Belleville, beti kosala semblant comprendre mpasi na bango eza kaka mpo Belleville invita bango neti de kaka oloba te feke babloka yo, yo yebaka na matanga. Eza na malembe malembe. Bamema ye mpo baresi tokende toke toke. Bazala na numero na ye. Nga nayebi na mwana yango okutakisa ito na bike asoka na Belleville teke ayebi oyo te de carré nayebi so oza nga moko na fête ya Nene Botai na coutumier na yo, tozala na yembe te de carré otunanga tovanda boye e mamu Belleville koya te. Na civil. Te, na civil te, wana na coutumier ya te, toata bandima uniforme. Otunanga mamu Belleville koya te, nga bi a nayebi te soki mare akota bi a aya ba 100 $ ne. Esala biso bien. Moyibi. Hypocrisie. Moyibi, escroquerie balobaka. Seke kuna ba 100 $ yango bazwa yango te. Bazwango babibata nzala. Kuna ba 20 $ kanda ebima makasi. Yaya. Botimisi olinga alongwa, alongwa, alonga pa vesila, akende epa la douce. Tala, apesi yo miso oli ofanda kombo la douce, oko ata niveau ka ata ya douce, ata sapato moko te koka ata na niveau biloko, ata sapato moko. Ndenge abangi, ata nabangisaka Masiala. Asali sula bafingisaka. Balobi mpe ke Sara Masiala na Dina na guerre. Asenga Sara Masiala pardon. Banga bakangisa ye oyo mama na oloba tendance bibinga yebi oyo mama na oloba. Nga mpe nayebi yango. Banga bakangisa ye pardon. Moto akotele se tendresse angake bapusa bafinga Sara kala, angake prison da asenga tendresse, tendresse bondelanga bondela tendresse, abondela ye ti omona avandaka wana. Mais yo tala bato ngo afingaka, yebisaka bano osala théâtre, bango baye kosima na yo. Oza eloni bana bato bazoya bayela bango na bachance na bango, balupemba na bango. Siko motema mabe ani yo banaki ndumba na théâtre, moto otomona mofia ye na théâtre na bacapote semisilolo. Tipo eza tipo eza. Babengana ye, kobenga to alongwa. Babengana ye. So babengana ye, ok. Babengana ye. Alobaki azalaki fille de chance, ye place nyonso akenda. Nabenga Beloni, nabenga Beloni, nabenga Mosatu, nabenga Mosatu. Lokolo kilo. Boyeko ye mo banavandi wana, banavandi wana, ata moto abima rouge nano na soki na telefone. Alobi aza mwasi kitoko, akutana na bato na poule. Zela. Cha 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 charoul jamais. Te. Daju coupe nano ya micro, mama ko esinga micro, tika yango kutu na omona ngo. Nana meme na pullman. Nde na meme. Ay, foza biso bamamulu bato kota bapesa bato moi bo ye pene pesa mo na grand hotel pe mobali ne mtabe santi mobali. Na mimi na Pullman. Akendaki nini? Babenga nini? Ouais. Nini abattoir? Te akendaki ntanso babebesaki cérémonie moko na te. Po normal mobali wa biso ete. Yaya eh. Ayo nani nga na mona matanga ya na Pullman na yango abenge na Pullman. Eza matanga nani ya suzi bantu. Te aya te matanga mashako. Matanga mashako. Matanga na suka amona amona na mashako. Wana ko expliquer ngai na nene basolo ata bien. Ngai nene tosolo te. Na tala mwa mwasi koto so pose kwela lokwa mokolo. Rouge. OK. Rouge. Ba bafinga bato na napesa ye devoir. Bolokoko lata bise. Lata bise bolokoko yaka. Lata elamba sikoyo sa soutien. OK. Miss Lolo. Aya, apesi mpe d'abord esa bapere. Ah, mamutika boye. Ngana eza nini? Tika boye. Te biso tozala naturel iti. Oui. Na be sa si, sa biloko matoi, sa rouge à lèvres, sa manzaka. Opération mwasi nyonso to longola beauté naturelle. Beauté naturelle na yo. Longola perruque, longola ba cils, ba cils opesa lokola Yaya. Ba parcelle. Alobi aza mwasi kitoko bosalisa ke ba jete. Wana wa mwasi. Ah mwasi kitoko bosalisa ke ba jete. Wa mwasi. Wana nani? Daju ozwa ye. Yo polika daju po anini? Po daju akolinga te. Daju te ya. Bagu na nga te, bagu na nga te. Miso yo pe mwasi apoka. OK. Mutu ya levo na ye se kwea. Mutu asali basali asali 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 basali ye nini lisusu? Eh! Basali ye. Mambo ya salite. Na bapaka juma. Na bato yakatanga yakatanga pasola alobi ke akutana na anniversaire mo boye okima kokima ti obeta yo abinga nafinga nanga yo te nafinga nanga bino te nga biza na so biso na bitaka yafanda na ye kutu te na ye mpe na table oyo afandaki na lelo ngai oyo tosiana ye mpe lelo na obeto nzambe alola abenga bandeko abenga bandundu ngai bineni baa na ndundu ye moko ndundu payaki ndundu payaki ndenge nakomise mwindu olimbisaka kaka se nanga nakomise mwindu eyaka mbwa bakolo baka nde bayesenga te mamu eza pesa biso sika mwaye oyo osala eza te abenga ndeko na ye anga maboyika ngai ayaka bitu ngai tanga na longo elemba na ye nzini o ngai nayaki na bato so bino badega so bitumba nakotaka asafi na bango wana bapetya meta nini ngai nasala kombo ti ka bapetya okanga meta nini yo meta nini ayebi yo okodiemela kombo na ye ye dembelaka bato yo dembela kombo meta ninja kebano Bianca awa internet bakoma oloba na bamessage baappel surtout nga nazwi baappel ebele na émission nasalaki na miss na petit mais costaud na émission nasalaki na yo balobi yo okomi kodéborde mikolo oyo okomi vraiment kodéborde za nayebisa yo d'abord moto akomaki ke nakomi odéborde naolakisa sikoyo ke naodéborde su lelo nayebisa ye Bellevue oyo bango bafingaka Bellevue Bellevue aza mwana ntaba Bellevue azanga tata bafinga Bellevue mpo Bellevue aza na tata te to Bellevue aza na mama te yango bazwaka monopole ya ofinga Bellevue ntango bango bazwaka ta na bango bafandi na kiti bapakoli malasi na bango balati bilamba na bango bafandi na bakiti baye bafandi bandi kofinga Bellevue mpo na nini bino bokenda kopekisa bango te ta boke bomefie na ngai nga kuna na bai na chaîne na nga kokota te mekoya kokomela nga na commentaire ke Bianca tika boye mpo na kofingo na commentaire komeka te yaya na oyebi biso likambo ya solo yaya omoni tala omoni Pamela omoni na vie babi moto apesi ata kopo ya mai za na respect na ye ozomona za na respect na ye tendance babwaka biloko libanda anakosa te non naolamba siko mwana miso nde eza boye eza susu makambo te ke makambo so ya ndeni te na bachose vrai babwaka biloko libanda na yolo kuna mpesa ofuta na kikuku wana babwaka c'est grâce à Bellevue lelo aza na ndako ava na mwana mobali ya moke wana Miss Lolo bakanga ye tandis akangisi afukamisi asalisi ye video moto afuta mbongo abima na c'est Bellevue Zuma mwasi na aboti na nini aboti na césarienne mwasi Zuma alingi akufa grâce à Bellevue mwasi Zuma tele mwasi ya nani atelema ya Zuma atelemi siko moto abongo ntango bino bazoya kofinga ye ta Moto ameka te. Nayebisa bino, moto ameka kutu te, ameka koyebisangaki ya Bianca, kanga monoko no, Bianca sala boye. Po so namoni yo na kombo no na yo navandeli oma na TV, nasali yo émission. Ota bafinga Belvi ntongo pokwa. Zela nanu, zela, zela nanu, zela. Est ce que ngai nakofanda na TV mpo nafinga vie Silas makolo soso? Ata mokomo te, mokomoko te nakofinga ve Silas makolo drumer lokola ya kakol. Nafinga te, naotalisa bango nde bafinga Bellevie. Nga mokomo te nakofinga ve Silas makolo soso. Ozomona, ata jour moko te nakosala yango. Jamais nakorappeler bango ototaima. Biso misato, mama abota ye, abotinga, aboti misilolo. Biso misato ya famille, oui. Otali mamse. Otali Biaka. Otali Biaka. Foto yango ya famille. Yolela mama ye. Batai na biso ya famille. Yaya, ozomona nakonaga masolo moko mpasi eza ya vérité. Omoni ngai, ti bango nyonso bafingaka na tai mabe, nga modana namifingaka na likolo monene lokwa kachise na se na na bassin te. Okomi lita. Yaya, nga nde lita likolo nango, natala libele na libumu. Siko so namifingeli biloko wana na makomike, nabosani yango. So namifingeli biloko wana, bana eloko ofinganga te. Antony wana nini mabe ekoti, bazangi eloko ya kofinga nga. Yaya, po display na nga, elongi na nga déjà eza bongo, ebongisa nyonso ya nga. Est-ce elongi na ngai yango eza ya mams? Elongi na ngai yango eza ya Miss Lolo? Jamais naleki bata eza ya famille. Nga na otya monoko na otouche Dorcas Bolokoko na otelema na Dorcas, taleki nga na ta. Yo pame, telema, telema, pamela, telema, telema, telema ko, pame, telema na nga, telema ko, sala biso plaisir, telema te, telema. Non, non, pame, telema ko. Atali nguma naleki. Yaya. Nguma moto okomi na suka mot de la fin. Mo eza te, totelema ko, totali Bianca. Totali mamse. Totali Miss Lolo. Photocopie ya famille. Iyolela mama e, iyolela mama e, iyolela mama e, batai na biso ya famille. Yaya, to atai moko, biso nyonso banda na mams, Miss Lolo, ngai. Yaya, ntango ofinga, ntango olingi ofinga Belvi, mwasi osima etonda, tai kitoko boye. Yaya, eske otalaka Belvi wana bien? Otalaka Belvi na soni. Donc yo, yo, ngai, sila, to atai mwa biso misato. Donc inutile ofingaka Belvi. Ok, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka ya analyse na biso ya mokolo na lelo. En tout cas, bosabonner na Kilelo, bopartager, bocommenter mpe ekosala biso bien. Vraiment, c'est bien moi, votre humble servante Pams Matondo, autrement dire la star. Lelo mpe tolobaki tosala mwa analyse parce que trop c'est trop. Aire moko ambiance, aire moko foto bana oloba makambo ya solo en fait. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Jema, la maman qui dérange, Regan Ngoma, garçon Paris, et pourquoi pas Natacha Golala, patron na, je te salue. Nabosani te kopesa mbote na ngai ya suka ya son excellence Bellevue Kandila, patron na Tabita, bacomédien nzete ya baoba, poutine de l'écriture, la fille qui dérange, mama di mama, mama sociale, c'est Bellevue Kandila patrona. En tout cas, babo séjour na kati ya Dallas, toyebi ke bientôt ozoya. Mosala nde ebongaka boye, osali mosala, osali mosala, après na nsima nango opemi. Biso tolingaka te ke bambula na mopepe boyotyaka bamakelele ebele, mosala eza te. Tolakisaka bino ke yo ozalaka poutine de l'écriture, Bellevue Kandi, poutine de l'écriture. Ta bolobaka makambo esila, makambo oyo esila te, makambo oyo ava esila ezosenga sila, makambo oyo ava esila ezosenga nani sila. En tout cas, mama Gina Mabiala, je te salue aussi. Merci beaucoup na bamama nyonso ya famille libota, baoyo baza na Europe, baza na Amérique. En tout cas, bamama famille libota, bolemba te na kosoutenir biso, bolemba te na kopesa biso baconseil. Toza awa mpona poutine de l'écriture, mosala ezokende kitoko. Merci beaucoup na tonton Yamsi Yambe, tonton Mundirba, tonton Tadingalapa, tonton Prince Lwamba ya Jerry Kobetox, Teka, je te salue aussi, Mamumuluba Biaka Zanga. En tout cas, famille libota mobimba, en tout cas babo guérison na yo Samigra Amba. En tout cas, koma bien, tozongela ndenge tozalaka, hein, Samigra Amba. En tout cas, bonga ekosala biso bien. Tokomi vraiment na suka ya analyse na biso mokolo na lelo. Bye. Bino boya bana mabe, hein.